Sila mbala suka oya kokosela tata no makambo parce que ndenge ozo kosela ye makambo po okosela nga eza pasi te po okosela pe ba ndeko no mosusu eza eza pasi te po tata oyo aboti yo okoseli ye makambo mwana conseil nionso nasi na pesi yo ya kolongola eza te ya kobakisa eza te po nionso na pesi yo eza conseil moko ya malamu eza totikala awa Otikaka ko inventer lisusu makambo mosusu ya lokuta po oya komemela nga kuna, wana tokoyokana ata moke te. Bana quartier oyo ozo landa ba voyous oyo bavanda kaka kaka tozo lia te tozo lia te ti babelaka ba tozo lia te okanisa batu batambolaka na ba nzungu nzela nzela po balambelaka bango balia ba bana wana lelo soki bazui batie yo zemi light no ekosalamela kaka na tozo lia te. Kanga monoko na yo, kanga monoko na yo. Layette no ekosala bilaka tozo lia te tozo tozo somba layette te ekozala bongo. Nga kutu te ba garçon. Dis arrête! Nayoka ata voix na yo te hein. Tika yaya azo aloba ndenge azo loba wana. Tata na yo oyo aboti yo. Tiens. Azo linga te o frequenter batu oyo ya mabe oyo azo mona ke liboso na yo avenir eza te. Tata mwasi eza nango tata makambo. Bisila eh! Allez mets toi debout. Zwa biloko no tika na chambre. Allez. Sa moto ata temps likambo aloba te boyoka moto te bozokona nini. Mon mon comportement mwana na yo. Tu vois? Hein? Ozomona? Yokana, yokanga na. Mais kanda ndako yango mpe ekomi lo nayebi te soki eza na aveni kanda kanda nde kanda ekomi kofandela awa mwana nasi nateyi ye Tosi toteyi ye nga moko te na ya sele bulakati avant na mwasi ne Mireille tovandi wana tovandisi ye na kati kati tozo teya ye tala ka batu bawuta musika Angola baya bateya yo yo okotelemisa ye akende kolala sikoyo mateya yango oyo okobakisela ekobima ndenge nini zalaka motema kokita Zalaka motema kokita, zala motema ya bo papa. Mutu soko nanu aboti te akomona makambo nionso, tango mosusu eh nga soki naboti nakozala mais tango okobota oyebi molimo nini te yo okobota. Non sila il faut apesa nga respect. Tata mwasi nga na aucun jour nako manque papa respect nga nazo loba likambo oyo eza verite likambo mama a Yo ya sila allez na chambre. Baninga boyoka. Nabi kende na chambre noki. Mama ozomona biloko. Ozomona. Sila kaka boye donc mibali akoma kozwa mwana mabe mwana soki ameli diamba afuleli elongi hmm. sila paso abendi miningala na yango wana ndenge moko na moto azomela na moto bazofulela nzela moko voilà mawa yo ozomona lokola oko molai boye okoli na yo soki oso otie kola lokola mbisi ya kokauka donc ozokanisa kaka nde yo oleki bato nyonso na kolala Ya boye ezala te o Ya boye ezala te o Ya boye ezala te Bomibale ebomi mokili mobimba Liboso nde likambo ya Vince Vince yaka yaka petit na ngai yaka euh, oh kindoki tala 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 kuna ah! eh, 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 Eza problème mosusu eza kindoki. Comment expliquer asigne mobali mosusu ti liboso ya ndako na ye oyo azalaka na mobali oyo aye azobanga utu ate teke mais tu encouragé mwasi aza ndoki omoni zoba ngo yo atondisa kwai na tolo ebele wana mobali monene bakoluka misala te ye ka moto atonga nga butu moi tongo po ah. nata niveau mwasi oyo te ya sikoyo asentir mpenza ba mwasi pesi nanga kokimisa elongi te totala bango mpenza bayoka soni na elamba jaune lokola ker immaculé yaka tovanda fallait toza obakisa ata jour moko soki tokota ko tokota lelo moi ebi makasi te ah mbendre wana na kati nanga ekota kota kota ata mwa eloko mwa pio non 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 nga nazongi ah, nazongi lelo te elobi ah non n'insiste pas omoni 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 mabe na yo eh yo olingaka oyo olobi nayoka elongi mabe eza oyaka chaque jour kotikaka so oye okotaka na kati ya parcelle lelo otemi ya point te naa na rendez-vous na sema bina edo diawakana ya toulouse eh, mobali amete diawakana nakoti na machine Bye, chef. Ciao. Mando. Une, deux, trois. Famille malédiction. Akobima. Sima bakuna. Akobima. Kiboko yo. Sila akomatela ngai te quand même. Na papa na ye. Il faut se soumettre na ba ordre ya ndako oyo. Okolinga n'importe qui te. Biso tokola boye te. Mama akolisa biso boye te. Mama akendaki ba matanga nayebisaki ete bazali na matanga te. Bakundaki. Ah voilà chérie. Boni. Ah yaya. Voilà kozala. Bakundi eh? Eh bakundi ko. Ah, tika yaya. Biso bakundi. Nazongisi ye. Bayaka na tongo te. Hein? Nazongisi ye donc awa mpo na ngai naboyaki ye. Lokuta mpenza alandi ya nani? Biso na famille na biso lokuta eza te. Alobi makambo alobi makambo alobi makambo na ya awa nzoka nde makambo nyonso ya lokuta. Mama na tata nozwi bango tandi bango na mutalaka. Et puis osuki bango na mutalaka totie bango na moi. Ata yo moko. Hein? Atikala awa atikala aza mwana mabe. Atia pe lokolo te na ndako na ngai. Mais mwana osila mokolo mosusu oyoka ke nabeti ye mabe bokomona nga papa mabe. Te. Kokola ne wana epai na ngai ezolobela ngai eloko te. Naza kaka mwana kotikala mwana. Mwana mabe. Mama, eh, tata mwasi, pa, mama aza na mobali, papa kutu ndenge aza wana ayebi mama. Eh, tata ata yo Makambo bino yango wana. Oh! Na yawa tala bino bolingo. Kolanda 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 na ye te ngai akende na matanga. Nakomisa bino komona libala bosembo. Pona Botikala bien. bakonkola, eh. Merci. Ngai natiki bino. Eh. Bilamba na ngo mobali. Kangisaka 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 soki ekomi ebele na place okende kopesa kuna mpe babola tikila yango ngambo hein. Ya babola eza ya babola yo oza mobola te. Te mobola te te. Otikala malamu. Nini yango eleki awa? Sila ke funda kuna. Napanzi susu awa. Non chérie, ozo dévier te. Hein? Ah, tu azosukisaka motema mabe aza lokola ndoki. Tata mwasi. Ah. Buzoba na bino boleka kopakula yango ngai te. Oh, tata mokolo bokopesa ata respect libandi na yo te. Ah, tika tika tika. Biso toki biso ke mobala Therese atangi wana akatisi. Akatisi. Ye wana koloba na nga te. Koloba na nga te. Tata mokolo koyo kotika pasipalumu na libanda bo. Oh. Nga naza na quartier nazolakisa ke mobala Therese akatisi mobala Therese. Noir ye wana azokende tata mwasi. Biso tozo expliquer makambo ya Therese. Expliquer nga biso bate. Tata mwasi yoka ata bato ba expliquer yo na ndenge moko bien. Soki ngai yo. Fallait lelo na sima te Merci tata mwasi. La tata na baba. Tata mwasi. Ba expliquer ma Tika petit na nga veste. Biso tozo expliquer makambo ya Therese akatisi alingi na ye te. Tika te na ye. Mukolo eh, mukolo okofungisa pe mwa agence na yo moko boye comme ça ba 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 viens okitaka na libandi na yo wana. Merci pareillement. Tata mwasi sosola. Tokei. Petit zwa bana na ngai. Lokola olalaki kuna, il fallait kozonga awa na tongo. Ozozonga na après midi. Ah, oyibi sikoyo demi journée na nga. Sérieux pe lokuta nakufeli nani yango? Ebi kokamwisi nga nde okoti makambo matanga. Bonga nakufeli. Yo okoya kobomela nga bandeko pamba. Pardon. Ah, moto epelaki nabomi kaka grande sœur ke matanga. Nayeka ko informer yo po ba papa ya Niwa na mama na bango baoya kotala baoya rendre nga visite awa. Problème eza te. Qu'est-ce qu'il faut faut toyamba bango, tolambela bango, olambela bango. Ah kolamba c'est trop dur. Ah ba olambela. Bozo yamba ah bo wangani tata mwasi azalaki ya bo wangani bo ndimi makambo wana makambo matanga bozalaki ya bolobi yango te. C'est quoi ça? Hein? Olekisa heure no pamba vraiment. Yo moto olandaka. Yo moto olandaka etika ye. Yo moto olandaka.